ukende mai. Tia mato ina una sima. Yoka mbele ipesami. Ipaya mukunzi ambuka. Bose. Abingi sibino nyonsu. Bilangi basi. Bilenge mibali. Ba mama. Ba tata. Buye ibele. Pona kulengela. Milulu. Ya kuyamba mwana mukunzi. Presi nebiso. Aza kuhuta mikinzi ya poto. Aza kuya. Bana basi nyosu ya mbuka. Ya mibali. Oyo lubinaka. Boya kukata makindu. Boya kukata makindu. Puna mwana mukunzi. Aza kuya. Nebanzi luyuki. Mbele oyu naza kupese bino. Mutu moku tazanga. Bino nyonso. Buza kutambula na tuku tuku. Bino nyonso. Mama, buzanga tile milulu. Tubele li bino wa pedikolo. Mwani ya fumu bose. Aza kuya. Yambu tuzala busenga na bino. Epoya mukonzi na kuke na ye. Mais bilangeza ya biso nyoko. Ponga yete na za mwana ya kata ndako. Ya papa na biso. Atako mama na biso azate. Na za mwana ya kata ndako ya papa na biso. Na za na droit ya kobongisa bilanga parce que eza ya biso nyoko. Droit wane sili ndelo. Omoni lokolo lingo mata. Na zo za decision kaka siko. Omoni ndo kontele mi wana. Zwa ma kolonomi bale wana ti olandi ya yana yo bisika zali oyo yo yebi presa za so azo terenga na wat yebi sa e ma bo fi ya lobi ko banda sikoy to linga nyonso ezali ya biso to kamata nzela to bima to kenda ma mosika ya mboka donc yo zo loba ete na ekuke ya papa na ngai nga na bima na ekuke ya papa na ngai to kenda mosika ya mboka na ekuke papa na ngai. Merci mingi. Na kanisa telo yebitino yotokutani yao. Na kati elanga tenjete bimaka na ndenge na yango na ndenge na yango. Libanga ezwa kabemba ngako. Yakutela. Ndenge rufandi yao.
le jour donne doit pas m'aider à tata yo yali. Na kanisa et pas na biso barobi njoku soki a mi bombi a zangi minote. Nyao ata ko kisi 50 ans ko koma Lyon. Ata mu folo mo kote. Est-ce que chomo na koba ube nzenze mai ko tiene sima? Livuno. Na banza lisusu te moboti mokota ko bota mwana po asala lisumu. To atengama. Jakaka bana na ndenge na bango moko ko mona ah. Et le papa l'a baguette, il y a qui a bandit comme ça là. Les choux me cotent à côté. Il cote, mais parents qui m'ont cote, il est monté dans le bas. Papa Yanga, il est monté dans Chapere, Ari, mona nangai. Na boti, na mosuni. Talande konaye. Na mudi, mon père. Marina. Marina. Marina, le jour mon ari, ndoi, à mon ami, c'est capel. Oui, à Salaka, batou, à Salaka, en jour, à 50 ans. Ma première mindelo, tu yamba, wanga, mutu, na yamba bango. Chapelle à Joya. Aye, te, à Lukao, na ye, mulunga, ni na ye. Bukoko. Iza Bukoko. Bukoko, ekufakate. Ikufakate. Bukoko, ebebakate. Ipola gapete. L'hippopotame a ma vala gana maïté. Namaï. Monsieur Mala Simane, j'en maï. Louvounou. Merci dans mon continent. Mon continent, roi. Mon salut, Tindakingaï, Nassaliango, Prince Tozanae, Nassimon. Tazana posa, opesaman dingisa, nakotisa, Prince Awa. Eh, Sengweza la canalibota, soki, mona kendaki, adjue, anamalunga. Le kumweza yanga. Si. Ngai na vivra kalibota nyoka tena zali bota nsoso inchi pe na bomo ya motoko za lokola ntabate amelise kamona zo tambola za rande mbwa aboti bana na etana nga mirali saka bana bazo mera moto na moto na kwene koti sai mulanene Yo! Mais si la vie n'a pas de temps, on va le faire.
Maman, pour t'en faire une amie, comme ça, moi, moi aussi. Yo! D'accord, bon. Fantawa! Nabil a des brochettes. Au lugar ni. On connaît rien de ma canne, il sur la salle au lune, mais beaucoup. Oye, bi ma cambo salanga. Papa, au violer ma fille, son amboka, on va violer la natine à salle au lune, papa. Nous commençons à vous obimer, Yamami! Yo mambo mo booking la ngana ngana mo sa tata na bino eh to kebo bebe olien kanga mono ko kende so ko continue ko lo bana tiki lu bula ma boko yaya lu nyongi ko tito ça va. Oh non, je suis ravi de te voir hein. Oui. Chapelé? Oui, papa. Yanga. Kema. Oui. Mfumo. Ça va? Nzao. Mokonzi. Na kanisa mona ye yaye. Et sengwa libota te akenaki na mikili ya mindere. Yeyo, au retour. En tout cas, lokumu nangai yangoyo. Lokumu yangoyo. Esengo yeye na famille mboka toza ko gérer ba notable ya mboka basi ya mboka na mibale ya mboka bazane sifi toka mateki alubete te mboka alubete mboka d'abord mets toi c'est tout tu vas m'attendre attends OK mets toi sois calme. Mais chérie, mes valises! Attends, je vais passer une ici! Nous en connais! Non, tu n'es pas content. Allez. Maman, il peut bailler. Ah, c'est bon. Ça va? Voilà. Bon. Chapelle. Oui, papa. Beaucoup de gens sont là. Oui. Na esengo etondinga sai. Na koyebisa mama. Na kanisa. Na tongo mama akoti antaba moko bakata ye moto. Ah, ngati. Ba. Yete pourquoi pour la nini bampaka bazali awa makambo musu za makambo ya kolakisa na miso abakete na lobi okoti ya ndingisa donc na kupesa yo ndingisa ya mabe ya nini et ben j'ai ramené des cadeaux pour papa et maman et ta sœur aussi attends ça très belle robe on va donner des cadeaux bomba bomba mabe mon conti bomba bomba mabe makamba ko lobezali
Otindaki mwana moko ande akende poto na kozonga to moni bana baye mibale. Bon, j'ai amené des cadeaux, hein, nous avons amené des cadeaux pour tout le monde, soyez calme et tout, et on a des trucs voilà, assez dits, aussi, ma on va parler. Mais non, mais restez là, mais restez avec moi. Mutuna mayele ngana yibi bakoko balubaka biloko nyoso yimato iliaka munoko mutadamba kangu munoko mukunzo yeza kulamba biloko ndengi nini te ngaite papa wacho kulubana mte ngai na ko ngana ko ndima boite papa azali makilana mitopona yo ari binonde boko luka solution na kata mboka. Mona mokota senga moboti na yeri pa ube kwanga pisi nzete me yakana ba principe na yango jonde ngo zari wana motolino yoba kundao tango ngai na jwaki likanisi oke na mpoto c'était pour vos études ari kipona betidi nayo ata ngai pe na tangi krashi me na ri kumoyo na simi mbokoyo kutime atikara ka kutime na kanisa pana biso bankoko balobite. Sosoka likone bomanga tireke, c'est-à-dire okoti na famille nga orenga na buyonga na kolio na supa musaka ya kilo. Mona nangai moto koko simba pe. Bokoko ezo pesa biso ndingisa te. Mona mobali akobale bere, mona mosho ezali na kati na village. Mama na yoye. Na Zaire tango rochero tabure ya beta ka musique na ye, aye ko jwambiria bene 82. Achoka ye na kato kesho na ye. Mboka kenaka mosika. Tango batindi yo na poto. Eza po na kelasi. Eza kiteke po uke koluka molonga ni libanda. Eh? Oyebi mibeko ya mboka bien. Chapele. Koyo kisabiso sonite. Nga moko mota mibeko. Bamo na mwona nangaye kei libanda ya mibeko. Owana otinga ina bokoko wapi. Bien papa. Tchè. Moi je pense que. Tika ba falanse loba lingala. Boza na raison. Na makambo binyonyo bauti koloba na papa na mama ikambo mabe ezati me ya koloba makambo ya libala totala ngona nsima na memeli bino mupaya me nga makambo na yeli eza beaucoup plus yangote na yeli nanu makambo ya koluka kotonga mboka avancement nanu ya mboka bakotisa courant bakotisa mai o ya solo ya régie des eaux et puis na ye beaucoup plus na makambo ya kosala ba etard. Lelo mundele akuma na développement lelo bozolo na la maboko ba tracteur ezate na ye na makambu o nga na tangi nde na ye po na développement yango totindaki yo yango eza pe likanisi ya malamu gusté hein tika pe mwana lobate mirma oh na yebi tango
président Mobutu a la colonisation na yé na 60 et bandaka na 50 mundele yé a kita kawapi ka Mobutu pe mal a kita kina Congo central été a kei ba be pa baluba na ke ko suki sala bangala té yé kenda ki crash tracteur ngo yé na ngo pona hectare ngai ndé kolo mabele ya hectare ko zanga ngo papa je suis toujours bana yo di kamizari na bonkoko monika monazo boya monika monazo boya yo Français au bout de ma coquette, mon coup fait tigre, mon île de William. Tous appelés Namboka. Et puis, la carte de village au Yébi Monokamboka. C'est que Bossani en haut. La Bossani, bon, Pinabo Yébi Mingi, mais Dengi Kalawana Tepona Oumeli. Mais qu'est-ce que je peux dire, papa? Il faut développement, le monde évolue. Papa, c'est quoi? Le monde évolue, le monde évolue. Le monde évolue, mon côté en haut. Pourquoi mon boti a tindi yoke na classe yo yene mosi? Pourquoi? Topesi yo. Pourquoi ba futi mbongo ya Mineva yo tangi na poto yo yene moto mosi? Pourquoi? Ba sengaki koliawo. Pato yene. Mil mazwa sa je mona. Topesi yo mikolomi bale. Okanisa. Mikolomi bale ça veut dire. Okanisa tina na yango. Bomba. Moulaga nenene. Ne. Moulaga nenene. Ne. Ah, Mokonzi. Ngai nazali notable ya mboka oyo. Na umeli na mboka, na yebi mibeko malamu. Ndenge yo moko likonzi, olakisa biso. Na mboka na biso. Tokoki, mokolo mokote. Uta bokoko. Kokabola bokonzi na mwasi ya mopaya biso nyonso ba imboka tozaki na esengo tango toyoki prince azongi na kati ya mboka mabele ya bokoko ebo ete bongwe kobanda ndenge nini mokonzi na botosho yo lakisa biso na mboka prince atende kokamata elenge mwasi auti na mboka bapaya soki lelo yo zate moto akokita na bokonzi ezali principe mabe na nga mpona lobaka bosolo bazwaka mokando na kanda te bazwaka na kanda te papa na kolobe bosolo eloko memi biso awa aluba oyi azaba de posa na ngomba kaka ne bande libola kisi esika bino bozali me nga na vandi obe na mibeko oya mbo ya mboka biso nyoso toza wana eloko siko soki lelo kumu azate prince wana kamati bokonzi eibo ete ezabu bon moi si ya prince ekozala nani mopaya nini la kisi bon bokonzi ya mboka nini mboka bolango na mota mopaya nini la kisi eloko memi biso awa ku mwa sosolisa biso wana ekosimba ta mokete tina ya boye ya mwana mwasi wana na prince na kati ya mboka bokokite kokende mbala moko lobeke no mwana mwasi ozali mwasi ya prince ozali liswa mokonzi to komona makambo ndenge ezali kosala papa bakolo baloba likolo na likolo ekomaka ndenge moko kasi eza iloko moko te yenge na kanisa na mopayo bomemi na moko notable solo lucio lobi kosite yanga fier miso emona kakiro kase me makakiro te maboko na mutumu te sufranka misa monika kama memite yanga fier kema Boye bitina na tiabino ba notable
pona kupesa yo mayele kupesa yo tori ndenge zalaka mokonzi na kikombo na ngai eringi korobani azana biso te mona lokoso na fete barakisaka yete amira kisaka ye moko ona basana batu misho ko bandu kolanda kaka boy Oyebi tata Mobutu na joka référence a pesa ndingisa moko na 73 tanga tia ki zérianisation. Ekolo bo moko. Mokonzi bo moko. Tata bo moko. Mwana bo bino bo yali bakongo. Pona sagesse. Mona ye moko ayebi. Balobi moto a mibeko oyebi taka ezala kanini. Mibeko. Wana ndio lobi bosoro tika ngai na sisa na yebi nini na kusula na mona na yebi nini na kusala pamba tena mboko yo rwa ne yalinga moto na zako dirije mona tona ni akobare bere mosho za na mboko yo yaza ezali bongo papa siko yo za ki presse oyo ki makanisi ya mkunji ndega lubi ubandi kutombuka ku luba pa pour te pexa ki yo lutu ndeyo kakasa lutu ndeyo ayeba kasharji ya moto ezalo boko te shimwe biloko jana ngoya piyo moye mona moto wana ezate mingi oye ya moto aina moto na moko bongo sikoyo na landi yo malamu malamu penza olobi na bokebi nyonso siko tango prince a memeli biso mwasi ya suki ya pembe aza kolembe lwaka yo maboko eli kolobani wana yi mopaya te obengi eneni mopaya epana biso balobi losako yo pozalaki na kati tango bajo tonga ngai kokokanisa te bakana yo ngana mona to kamarade na ye to moninga oyo batangaki kelasi na ye na poto baye voyage nzela moko nabengana ye luvunu Mona kei na nzela jimbi na mibare ya ye moko papa kamata nga pena ya moko. Zana susi ya papa te? Zana susi ya papa po yebe sika uti. Na kuyeba yango simame na anatari daboro jeste ya mokabi. Eza ndenge batu ya poto bazalaka. Soki ba yeba yaga na mutu moko ya kuzalokola, mutu ezo pesa yeba tori, mulobeli na ye. Ndemi biso tuzali. Tika ngena yeba bongo na kupesa bini ya nusi. Fukutala mwana mwasi wana. Omona kaka edo, mimi suki na ye, eza na balangi misatu. Kumona mutane ya pembe na yo ya jaune na kati hizo lakseke no haza mtu na bisho te bakondu na ngade na kata kizo na kizo kota malamu sisi iko kaka ba kasa mabe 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 mwa zo de mutumbu le zati mwa imbi loko bila bien zati ubite za bongo mama yakana akambo ifela ya ndeni Ami mona kimboka mobimba. Mapeke zaki ekabwe. Ngai princesse. Nakubala mkonzi. Nakubala mwana mkonzi. Ewa kuhuta mikili ya pota kwa ya mboka. Ha! Toza wapi. Ngano zoi bangote. Ye kasi muto lindaki ya bala mkonzi. Umane kumona te ewa tozo yeko la mabina. Tozo yeko la mabina. Toza kina posa enda yeba kubina makasi. Tala siko mwana mkonzi mulonga nyamemina mboka na biso. Asaka lokola batango ya poso motani baza deja bongo asalati ba mapapa ya mayeli kolo azo tambola zo denda efe la kasi eska ko bala lisusu mwana mukonzi en tout cas fiera za ngapi nazo mone fiera moko za kinango yango te amuna batu nyoso loko pamba mani ne koyoka ya ndeni muto kabibu mwingi na ebongo afanji ya mibate likanga pozira mwana mukonzi mboka ba mipesa ka bongo te bongo te yebe amuna kanisa ki yo yeka iloko te akolonga te nyoso ki ba ipesa ka fiera mwana mukonzi mboka ngako zi koyoka le mawate tika ye zana mawamu te za bongo te ngafe mana ase pelana ngana libala wana te nasepeli na ngati nasepeli te pona nini kasi Isa bongo. Ni teke kutina biso elo bakake mwana mkonza mboka fa bala kaka mwasi ya mboka. Bongo yo yebya ngote. Yo yebya ngote ke. Oyo mwana ngo ya dance na biso fa bala kaka mwasi o ya botami akoli akokufa na mboka po bokonti tika na mboka. Tika. Tala ye wana. Ye wana zo. Mwete. Ese la. Oh. Ndeni. Ça va bien. Oti bilanga nao. Naoti oyangana sisi deja na mati ndako. Ah, malamu to se peli. Boni mukola mboka. Sisi. Bizo tsikana bizo keli.
Il fallait juste commencer par ça. Donc, on dit que Naïba était que tu es sur le Kouma. Voilà. Kasi Balobi, Maïer et Nan, je te coucou à la tête. Dis, Henri, prends ça. Oui, papa, c'est rien. Tout sur la mambo, c'est important. C'est rien pourquoi? Parce que nous avons dit que nous avons dirigé le bateau dans le monde. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit Likolo soke indi ezo la kisambure linge beta. Bon, papa, vous avez quand même raison yako tunangai. Quand même, yom totinda ingana ki etanga na mikili ya poto. Et quand je ramène quelqu'un, une personne, dans la communauté, il faut yom toza numéro 1 oyeba. Alors, oza papo abotingai. Bon, soko moni motuna ma bene, libi na ebite motuna za lisacite jokebe yano, hein? Na ebite na kolo banini mboza mukolo pona mona neni mambo ezali mais au moins le quoi poser question je dois quand même vous répondre c'est une personne qu'on a étudié ensemble depuis que je suis arrivé elle m'a accueilli là-bas yé mutalaxinga mo makambo ebele et bon bato bavanda kaso bazome sana likambo komaka na baki na bomba te na mimi la papa aiba quand même que c'est une proposante donc voilà, on n'est pas encore fiancé, mais bon, il faut qu'il au moins ait quand même beau solo la paix et puis voilà. Donc, à ça, tout le monde a zotia Eli qui a ceux qui lobby, Nzamba Sungi, d'accord, peut-être qu'on va. Nani, ça paierait. Oui, papa. Mobali Azari, attends, bon, la calocola, niamamboa, ceux qui abotent banane et Melissa Kabango ya Kolala. Kozara, tel au colan tabazo, tambo la banane, bazo, mais la bakoya minéne le quitter.
tango mosusu e bakate ntabao ya kokisi 10 ans na mbo ya sarimbura moko bali beta imoko ndenge moko mboro kwa konda kana zamba te pona ni mpona kozanga bile iteza ni ndenge nae yo zali mwana mobali biso to lobile mbakamba forembe kodi mobali asolo akanka sentira teka singa te yo kamati moto mubimba uti na ye mukira poto ye nae obenga kingae otune ki mama na zada kona na ngote oyebi mibe kwa mboka erobi nini yo sapero yebi yango te mobali nyoso akobala be mosu azana village pe mosi to gojo be mobali azana village ngai ne moto azo dirije mibeko mibeka ngwe kwesha ngai yo lingi bayo kake roi kufi pona mona bibi si mibeko et en plus oyebi ke ozali deja na mosu ngai na bongisa ki pona yo moseka mobima zawa na zo zila yo yo salitorio ya yo to salitorio ya mobote. Oh, papa, c'est pas grave, vous avez presque tout dit. Mais il n'a pas le bambou à tout moment. Hein, moi, je n'étais pas ici. Après. Là-bas, je vous ai parlé de développement. Hein, papa, moi, je suis venu avec des projets, avec d'autres histoires. Je vous ai parlé. Est-ce que vous avez un projet? Projet. Mbule ongana yamba ki mindele ba yaki na territorial yo na 74 yo zaraki. Naza na besoin ko. Mindele ba djuba photo ba saraki yo tuba ke ko sara kalkine ko développer yo zaraki. Naza na besoin ba la mona on a té au bunobo ponaki, j'ai pas l'idée. Ah bon? Ça c'est un premièrement, je suis venu avec une personne que j'aime et puis la personne même, c'est tout c'est un point. Ngai na lingi yete. Ah, oh, moi mibeko ya mboka lingi yete. Oko sara oyo mibeko ya mboka djo. Non non ça non, onga na yeli nan le plus important, na lingi na installer courant et côte na na mboka, après côte sa courant na labourer mabele na côte sa tracteur ba biloko so onye so. Na nyo sorobi na za d'accord. Mais on za d'accord te likambo ya moto ye na ye. Ah vous devez d'abord. Okoto sa mibeko likondi. Vous devez d'abord accepter papa. Nani. Si je suis le futur roi de ce pays, donc il faut pas ngai onga na oyana ngo. Toko na ngana boyi ondimi. Quand je sais pas ça, je me jette ici comme ça de poissons pour manger et puis c'est bon, c'est fini. Mbaba. Nani, na bungit, zela moza. Mbaba. Chapelé. Ok, maman.
Maman, tout bon délire. Tout bon délire. Maman.